Dans moins de 2 semaines, Adidas a fait rigolo et zoko ma réalité. Et que vous allez à mon côté et vous allez à mi balé. Côté moussousou, tout le monde va activer pendant ba émission pour na ko déstabiliser, ko désorienter, ba fani oyo bazana posa ko kende ko yoka musique ya fere. Entre autres, tozana Michael Okamba, tozana Bev, tozana Thierry Mombaya. Chaque jour, bazo le kanaba émission. Un instant. Chaque jour, bazo le kanaba émission. Pour na kolobe la ba refi a visa ya fere, bazo lo ba ke eza trop tard, ba moutou na moutazo pe sa poe de vie na ye, juste pour na ko décourager, batu oyo baza na pose ao kende koyoka musique, koyoka rumba, komo na pe fere gola après plus de 10 ans, na absence si ba na scène internationale, précisément na France. Toyoka kinde konabiso beve a sala ki emisyon koloba ke fere ake na end. Donc fere azan na ba tiele ba kamera. Mnyoso ako sala baza ko surveye po baya ko lo babilo ko moko izango itina. Lelo tozo yoka makambu ya visa. Mutu na mutu azo sala emisyon na ye po na ko pesa poe de visir ba refi ya visa. Batu nyoso baza ko lo ba ki ba boy ba visa ya group ya fere gola. Mais loko na kotuna nanu batu afere bango moko bazolo bate mutu ata moko te afere azolo bela visa mais batu ya falinde bazo ya kopesa koma ba pesa ka visa ba o ba otu kokene na poto pour la première fois na vina bango une fois kaka ba saleli bango ba demarche ya visa mais bango ne bazako ya kopesa batu leçon ndenge bazo ka visa bande konanga boka mwate bino ba Gaulois ya solo, bino ba we bolinga ka musique, bino ba amure ya rumba, bose jenete, tant que faire gola lobi ki concert ezati, pourquoi boza ko se jene, bose jenete, parce que mokolo concert ye moko nano a lobi elo kote, azako loba, azato jou kote na ba na plateforme na ye, na Facebook na ye, ke concert eza le 20 na le 21, eloko si ke ezako déstabiliser batu ya fali pour passer parce que faire azolo bati faire azolo bati et lokou sika na kozonga sima muke na ba oyo penza balinga ka analyse ya solo tozonga nanu sima na concert ya fali poupa era kendeki na ba URN na ba concert na ya ba arena oyo zalaki ane passé so totali nombre ya batu ba kendeki na poto ba l'équipe 30 te ba journaliste na batu nyoso fali azay kolobela ko mema ba liste ya kisoki plus de 100 personnes mais soki totali moko na moko to bandi ko tanga nombre ya batu wana ba lekita mu super 20 te na ke ne musika ba leki se ba leki 30 te mesika baza ko bangonde bazolo ba koza eza impossible difficile faire ya zoa visa ya poto po il faut ko zala na nini il faut ko zala na confiance na mutu mais faire otuko azala ki na États-Unis na ba musicien na ye azako batu ya fali bazolinga ko distraire bino ba gulwa batu ya fali bazolinga ko distraire bino ba oyo bozana posa okende koyoka musique ya feri soki bozana ba mbongo na bino akotia anje pona okende koyoka feri bosomba ba billet ya le 21 soki fe koseri kozala nile ba kozongisela bino mbongo me bokene nanu koyoka musique bokene kosomba ba billet ba oyo bazawana isola iso paye musala na bango koloba makambu ya contre inosbi contre fere contre eritier ba koloba ka jamais bolamu ya fere gola ba kotika la jamais koloba bolamu ya inosbi baza bongo pona bango se fali ou rien les gens qui sont capables ya ko toutanisa Kofi Olomide dena ka mutu lokola fali ka un petit musicien musicien oyo ba komisi musicien jata ka boy me ko mona batu ya fali parce que iso la pona ko dénigrer ba carrière ya batu bazawana pona ko démystifier ba savoir faire ya batu mais pona bango c'est fali qui est le meilleur qui est au top alors soki bozwa ko yoka batu wana préparez-vous à échec toujours mais soki botie batu wana à côté mais faire gola ko gagner na minute yo actualité nyoso eza basé sur
ferigola. Activité nyoso ya concert lelo, so ki bazolo bela concert, eza makambo ya ya feri parce que ye muto za na concert. Sika batu oyo balekaki deja kuna. Eza la bachiri bango tu bazo banga feri ya kende kobeta miziki ya bien oyo kozala na kalite ya bien koleka fali. Bango deja basi bamona ki ma miziki ya fali, bakendeki na ba concert ya fali, ba yebi kapasite ya fali na concert, ba yebi ba kapasite ya performance ya fali na na ba concert. Ba yebi pe ma performance ya feri gola ba mona deja concert à l'ipanda ya feri bango ba mona yango ba mona de show must go on ba mona ba concert wana ba moni ba exploit ya ba créativité ya ba création ya feri gola ya ba home acoustique ba tali pe ba regarde de moi ba tu wana ne passe pas que bazana esengo ba tu wana bazo banga présence ya feri gola bazo banga kumona ke feri gola pe ake kobeta na U Arena parce que pona bango soki feri ya beti te batu bako banda koloba ke fali ya beta ki me feri atika la kobeta te me kumona force oyo feri abimisi dale dernier midare dernier minute ake a annonce concert na ye ezalaki annonce ya deux concerts te ezalaki moko pour vu que concert moko eza deja kotonda plein abakisi ya mibale komi double asali deux tels ya samedi ou samedi mususu et komi double lelo na lobby eloko wana ezo sepelisa ba wario te yango bozomona baza ko demystifier sali wana bazolo ba Adidas za muke Adidas za boy eloko ya muke na musique za lakate parce que soki za muke batulokola ba maître Gims bakobeta wana te ba ce n'est pas parce que ba Olympia wana eza ba sala miki me ba grand lokola ba musicien presque ya poto nyos ba ikone ya poto ba beta na ba Olympia ce n'est pas parce que ko beta sala ce n'est pas parce que za grand eza parce que au moins que place wana na minute il faut ko beta batu baza ko banga presence ya feri na Italie na France batu ebele pona nga elinga ke za la effet et actualité ya makasite soki batu ya fali batika na bango ko denigre makambo ya feri. So lelo e komi na impact munene parce que batu ya fali baza koya kolobela yango c'est comme si ils ne sont même pas dans leurs assiettes. Ils ne sont même pas posés na makambo o etali feri gola. Mutu wa azwa avion na simplicité ake na Ethiopie bolobi ke non. To monene na Ethiopie azo kene na Inde. Mutu azana réflexion normale a oki koloba likambo wana. Mutuaza na réflexion ya nini makambo ezebele koloba soto bandi kolobela pena makambo ya fali na feri tokotika la jamais kozanga mukula kosala émission kozala mibale misatu chaque jour parce que soko bandi kolobela makambo na bango ba idée ezako ya toujours na mutu mais batu na biso wana bande ko na biso comme bango isola juste pour na ko contrecarrer succès réussite ya feri gola bozomona baza capable ya koya kosala émission même ya ba visa oyo mutu ayo kite bakomi kolobela makambo ya Schengen on dirait bango basala kana kati ya Schengen bakomi kolobela ba visa oyo bango kutu baza di près ou de loin baza na connexion te mais bango ne bazo kufana na plateau pona plus d'une heure de temps balobela ba visa balobela ba refi ya visa c'est vrai que adversaire aza adversaire lelo nandimi ke fali aza international ete soki fali aza international feri pe aza international parce que e komi toujours comparaison soki bino bomona boyebi ke fali aza na niveau ya feri ete aza musika kote feri nde bozo sala ba comparaison na te nde bozo na ba analyse ya ba visa te nde bozo ya na ba analyse ya nini ya ba soki sala ya munene sala ya muke nde bozo na makambo na te mais comme bozo komona ki la personne au bokoki ko comparer fali na feri elle boza ko sala ba émission mutu nyoso au boza ko tia pembeni eza directement feri automatiquement bino bozo bima ba voyou bozo bima ba delegant bozo bima ba tuma be il faut ko sala honnête soki mutu aza ko sala makambo ya bien lobaki asali makambo ya bien soki mutu aza sala makambo ya mabe lobaki asala makambo ya mabe mais na minute oyo nano tomoni ko sere a feri te et comme passi ezape passi tolo baka kobeta bien te na minute oyo nanu abetite nanu tomoni ba visa te c'est impossible tolo baka azwa ki visa te
kutu na promotion ya pamba kusala marketing ya concert faire azolo bela yangote ebongo ba visa lelo nazo sepela na faso oyo faire azo mema makambu ezo créer esprit ya ko ya sabotage esprit ya ko ya ko weli sate pona lelo tolo basoki lelo batu ya fali ba ya faire bazana visa donc ba ba demystifier ango parce que pona batu ya fali viser la qui est là qui les gambo moko boy donc une fois dans la vie c'est comme si est là qui les gambo oh non tu galas comme ça les matés mais côté affaire base là na ba viser na bango les lo base là na ngote basan baso ouais la les lo côté basa serein base est là les gambo y a gravité et comme ils ont les gambo normal baso ouais là na bango les lo côté c'est ça cause à la grand cause à la grand ce n'est pas qu'au crier cause à la grand ce n'est pas qu'au ganga ganga mais cause à la grand est là maîtrise de soi kuye balikambo mtu azo sala. So ki fafere gola ye balikambo azo sala te, nde tozo mwona ba paniki na rezo sosyo, nde tozo mwona zako leka na ba emisyo e bele bele, nde tozo mwona zako lo babilobela, me kome azana ayebi makambo azo sala, aza konsyen na makambo azo ko sala, yango bozo mwona za panikete, na batu na epe baza panikete, paske ba yebi makambo bazo sala, me kome bino bozalaki bo yeba ki makambo bozo sala te, bozalaki yanjite, eza eko dejo la, ezo la ki sa deja na meni choke, bo yeba ki makambo bozo sala te, bozalaki na bino panike, bo linga ki kukola ki sa ke, visa eza eloko ya grave na monde, me lelo vere azako zwa visa, azo gangati ino sbi akendeki na Belgique na ba visa na ina ba musicien na ye atutela asale la kyango pe ba emission te donc kaya ba fali eza kaya batu oyo pona bango visa eza eloko ya sika pona bango même nga nazo comprendre pe parce que nano bakenda pe pa e pa iti banda to yebi bango bazalaka na Congo wana na sia banzete kusala ba emission grâce fali ya pesi bango chance baki na poto ya moko zwa visa ya pa me falaki ba lobela yango mingi me batu ya feri ba zwa visa ba zwa yango te bazo lobela yango te ekozala nde surprise ndenge to zwa ki nini oyo to zwa ki concerne ni Adidas ya feri ezalaki nango surprise kokende komata pe poto ya batu ya feri je pense que ozala pe surprise ezali kambo ya kokamwa te ezali kamba kukana ya kukamwa ti fere bagoloa na bagoloas bagladiateur bozala serein na makambo zo sala bo continue na kumba na bino ya silence mukolo bakomona bino bozo bobandi komata aéroport moko na moko ekokamwisa bango na mtu na bino Gilmas toujours dans les bons bo partager bo commenter à plus.